Bote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Télévision etando ya yambo ya baindo etando ya bonsomi obiso to miseli ko benga ezali bongo lizi ba ya boyebi pona baindo esika wapi toli koya kozwa bongo boyebi ozali kosunga biso pona bomo ya biso matondo mingi na bino bazali kolanda biso awa na kati ya République démocratique du Congo to bibo na libanda na nzela chaîne na bino Vuvamu Télévision nde yango ezali kosunga biso to koma lisusu liboso ya bitando na bino tina ya kosolo na bino natina kokumbela kabino ba manaka oyeli kopesa bino baboso soli poete na mai obo yeba kite boko kwa koyeba loko na kati émission na biso mokolo mwalelo to koyaka na ngaka cha mabota na bino na tina ya kolimbolela kabino manaka na biso baindo kona mo calendrier na biso africain ozali bongo bokoko na biso baindo esengi to yeba ete mokolo mwalelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwankenge tukumi bale na motoba na sanza ya misato na mobu monkama na tukumi sato na mibale na bopemi ya sambo wana konela bongo manaka na biso baindo soki tokobalisa yango na manaka bapaya mokolo mwalelo tozali bongo lundi le 14 décembre 2020 yaso tokobalisa kana manaka bapaya pamba te tokoyeba ka lolenge kani manaka na biso ezaleli na lolenge manaka bapaya ezali kotambolela kasi bomo mesana to misili kotalisa bino ete na kati ya manaka na biso baindo tozali bongo na mikolo minei na kati ya poso il y a 4 jours na kati ya semaine mikolo tukumi ba na mwambi na kati ya sanza 28 jours na kati ya mois mikolo kama misato na tuku motoba na mine ito pe 364 jours na kati ya année detango boyoka to bilaka bopemi ezali semaine na kati ya manaka baindo to la kabona bopemi sambo na kati ya sanza to le bona bopemi tuku libwana moko to pe 91 semaines na kati ya année pe 13 mois na kati ya année wana konda bongo manaka na biso baindo kasi tebisa kabino ete malembe kino bino pe bokoma na esika bokoyeba lolenge kani manaka na biso ezalelaka pe bokoyeba bino kutu pe kolimbola yango tango mosusu koleka biso soki kaka bopesi tango na bino pe ngonga ya kolandaka bongo manaka oyo ya mokolo mwalelo nde lokwa tokosoka biso na bino wana te ya kopesa kabino kama manaka ya mokolo sikawa tokotina te na biso oyo esengi toyebaka bongo ba événement du jour mokolo mwalelo le 14 décembre 1960 ezali mokolo oyo mboka ya Madagascar basile kozwa ya bango indépendance kasi bomo mesano tolobaka ete indépendance ezali nini indépendance na lingala ezali bongo bonsomi na tango oyo ekolo moko ezwi bonsomi elingi koloba ete bakomi komitambusa na bokambeni ya maemanso oyo kouta kaka epai na bakonzi ya mboka oyo wana kasi biso tomitala bamboka nyonso ya Afrika ya solo penza tozwa ba indépendance est-ce mitindo oyo toliko kambama na yango ezali penza ezali kouta epai bakonzi na biso to pe libanda soki ezali kouta libanda seki bonsomi yango nano te komi ya solo yango topesa tango na biso na kolanda kabongo mateya na esongi ya nzila mpona nzela mateya wana nde kosunga biso toluka koyeba lolenge kani tokokomisa bonsomi na biso ekoma penza ya solo elunga bongo ya mikanda nde wana ezalaki bongo événement du jour tolingelaki mpona bino mokolo mwalelo tokomi na tango oyo tokotombelaka lisusu bongo bandeko na biso bambotama elamu bai babotami bongo mokolo mwalelo nde bongo misano tokotombelaka na banso bambotama elamu kimi ya mfumu kimbangu ekwa kobakiselaka bino likolo ebele na kati ya bomoi na bino na ntina ete bokokisa mai oyo bosila koya na yango na kati ya mokili bomo mesano bandeko balandi biso na bino tokokamonaka bongo te kati na manaka ya mokolo mwalelo tolengelaka mpona bino mwa élément to pe vidéo du jour oyo ekopesaka biso liteya bolanda yango na bokebi biso na biso tokutani na nsima na yango mundele azalaka na pasi aye epai na biso tosunga ye tosungi ye abalukela biso anyokolaka biso makasi sikoyo na discussion wana mutu biso totuni sozi sikoyo antilope nde nani sikoyo biso to explique mutu nde nzambe nzambe sikoyo aye atuni na mutu mwindu donc oyo babengi makaka antilope mpe nzambe wana ezala nzambe te parce que nzete lokola eza mundele fumudifima akoloba te ke fo toteka présent Kabila epa bamindele akoloba yango te sozi nde akoki koloba yango alors nzambe sikoyo nde mutu aye alobi sikoyo bo bozalaki ndenge nini alobi bo ndenge tozalaki yo zonga na position na yo mundele nguma azongi azozonga na pasi na ye ndenge azalaka boyo mutu mwindu
yo nde makako sikoyo nzambe alobi bon lokwa nazongisi bino na baposition bozalaki yo mutu mwindo décide mpona bomoi na yo nzambe akei nde sika mutu mwindo sikoyo kozwa destine na ye mpona bomoi na ye akei mundele akozonga na pasi oyo azalaki nango yango wana corona ezobeta bango crise ezobeta bango parce que il faut tozonga na position initiale oyo tozalaki azalaki pauvre malheureux pasi ebeti ye aye tosungi ye matondo mingi bandeko balandi ya solo bouti kolanda bongo extrait ya message ya nisongi ya nzila mfumukusu kia mozala pana na ngola bango bazali bongo mokobi misala ya mfumukimbango bazali motangisi ya kobakisa to pe ya kolongola likolo ya maloba oyo bango balobaka ezali te kasi biso oyo tosengaka ntango nyonso ete tozwa kaka mateya to maloba na bango bakolobaka na biso totia yango na centre ya bomoi na biso ekosunga biso kasi soki tokobwaka yango boyeba ete ekozala bongo pasi botikalaka ntango nyonso branche na chaîne ya bino forme télévision mpona nzela na yango nde ekolakisa bino ekoyebisa bino ekozwisa bino bamaya ya motuya oyo bino bozangi koyeba kimi ya mfumukimbangu ekwa koyingela kati ya mabota na bino mpona biso na bino tokutani bongo na mbala ya nsima nkenge elamu na mabota na bino. Utamokile kelama, isalima mibu hebele, olelo ye banite.